ataka musicien congolais 5000 Kofi Olomide Weranson Jibem Piana tocha na mikolo wana na mikolo wana bake na contrat na ye yule boza manager aux une fiske 10000 on a lipe pongi na mbongo wana bakaze masangudu apesa bazute bana ba yoko ke kutu bien toko na osonga sika wana et puis yango na soke leo nazo choquer bande ko nga muso balo baka pam obi question de landi ba vena biso nyo soba ba o basala musique ba vena biso mikolo wana basa tu photo kanga bango pe basala ba détournement yande détournement de fonds pona Wera JB Kofi Olomide vena nga papa mbasa kufa déjà balembo mbo nani balembo bebele ya détournement ya ndenge nini pour pas signer contrat ba signer deux contrats contrat moko ezalaka en tant que artiste moko ezaya groupe mais na contrat ya groupe ozolandelanga bandeko nanga ba musicien boko melanga na sebino de voma kamona nani basi ba signer contrat ya groupe ko de moni mbongo na ye mais biso ba congolais ezala ko ba disque d'or na bango baso nana za disque d'or ezala lokuta mutu te kester la loba mutu so mdayo banga bazo loba mais pourquoi on consomme ndeko mais que si congolais na poto awa ba musicien so bazala na poto so akena kisasa ba beta kaka na beta ka danger abeta ka wana so nana ko vérifier non vérifier bon tu vas consomme basi ba fana na bango akoma na bango ndenge moko bakoma na bango ndenge mona batunye surtout siko so akikula na beta ki na salle na laki côté image ezate tu vois déjà na makamususu et biso akolo foto dans la sonne nango pour Michael Jackson bazo ba disque vitesse à ça les cas platine les cas comment so comment na vitesse donc il y a de ce album et mika bogangi mais si on sort la musique on va dire c'est des hommes sur musique on dit c'est donc ils ont marché na Congo disque d'or va pesa rango ne va pesa te maison de disques muta pesa ka ouais ça on va remettre avant des district je suis même ma maître Gims bazo ngote Gims ça na ngote tala siko procédé o ya zola disque d'or na e au moins des années tout de ba wana te maison de disques ko la na wana ba bicom ce qui ba obo musique na mona wana album na yo yende muta ko distribuer yango akoyebisa yo combien de millions de disques vendus et ils ont mérité disque tel exactement au staff mo yela staff on est biso to greco to monte obligé quoi ça papa dégâts mboka wa Brigitte Nani dégâts papa maman de 5 ouais maman de 5 Brigitte Nani ba mboka na papa na lia biloko mususu mais oyo mutako kimawata donc si nous vendons on a écouté na mutu jusqu'au mutabongo et si les gens ont soutenu on commence à avoir tout bon que nous peut ma parents biso moto les papa na roya na vandi na noir mais jamais au monde na mutu moko alonga ko talibala côté batabandundu ou bien côté baba Congo kuna ba ko kali ngelo na bikedi papa ba chelo na bikedi ni na pondu ba chamukudu papa tu ko bomba yo papa betro bena mwengi ba na dire qu'il est en Belgique na dire qu'il mwengi ba tiki kala kasa bupanzi ba ko bomba yo mais ce ko mungalo ko li ko le kalibu mu sur place mais ba soyeli soka chelo biloko na mesa na cha défi ba komelanga na se oko sepela ba soyeli bazana nature oyo tozana eloko moko boy batu nyoso ba soyeli bangala batulu tia este bango baliaka biloko biloko moke baliaka fufute baliaka biloko au mona batilo biloko ebele mais eloko rolela ngo za moke mais soko ke na bandundu na ba Congo bango baliaka plus fufu munene biloko moke fufu ndeni ya munene ya kankoto ala fufu au mona soko fufu ndenge wana balu ba za kolia bon na likelele batie na kata chibuta ngo iloko mo za ko bomba manili boy likelele moko bongo sabuto ida loko mo bomba moto o moto balama ko na 10 masa na kama azaka na pota to kolia pe wana bachango boy na likelele moko moi iboko pipi ko sila ya mupanzi mo pondu mo ezanga sensible zaka mai boy ko za minene siko biloko ndenge wana na este ko kolia ngote yango mona ke zaki soko ka muluba ke na este kaname azonga kate mutawani luso ke kuna azonga kate soko mona mokonga ke kuna azonga kate ka bango monde bazonga bato bazana temba komela ngai voilà on a zo bandenge zateke na zo dénigrer bikolo mais na zo yeba na za pe mutu tozi bangala tozi ba swahili baluba na bato bandu bana ba socialiste bato ba akipé de côté a aider on a lingi pas swahili ba swahili a aider mutu ba swahili a aider mutu facilement sans tale longi ya mutu sans mona boy baya ba batabandu ba ko aider mi bango banoko ba loka bango baza bato akotanga menoko alokai bakanga kisa bonga kate au mona za licencié maza coordonné bato ba bandogi batabandu ba Congo pareil ba Congo ko sana bango likita bango baza ba trahira kaka
oui de bango ko sa ne likambo suka suka otrei yo kaka mais baluba basala kama kamna na borgay na bango baka na borgay il faut qu'on ate muta atambola na 25 fungo le fungo le côté ko kuliki kutu busu lo côté ka côté busu ya toilette busu c'est belé ka chef mais azaka na besoin orgueil wana mais na orgueil na yo wana azape un peu social mais siko baluba rapport ni mais bazande mantia meno za trop bango na bango baluba tala ka muluba soka sente muluba na quartier tanto yokola ezaki na problème te au moins baika eleki mais a sente ka ke kolo mususu kamuyaka kaya nous ça dit que bakina on a ndenge bongo boye bango bazande Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Panabon Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Panabon Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Panabon Teddy Mola TV, vous abonnez Kabuya yo. Tena matana carré ba carré oti. Carré no tena mai na ya nango vous abonnez Teddy Mola TV en direct de Paris. Tout le monde dans mon ati. Ayuna. Voilà. Mbula do mbula, potre mbule beta. No acha ani mabate père, je vais à final. Teddy Mola TV vous abonnez toujours. Jean Balmos. Tout va site ignorant se vous abonner si tu n'as plus ce que ça c'est ça va c'est ngabi Teddy Mola TV ouais voilà mbote na bandeko no so balanda biso na Teddy Mola TV tozana pour na bino to aka na système awa désinfectant masque yango o va lelo ya pomper lelo va ya sika lelo va ya sika merci à toi moi ma première barrière tu as toujours ensemble à mettre toujours un moment imbattable l'homme du moment merci na pesi mbote Abdou Kassema na Marseille mbote na Gianni Lopez na Mkonza ya Crey mbote le sous na Claudine Nawezi Edith Lufungula Zozo Lufungula Masamba qui est l'envoyé spécial du chef Dada Mouchete Guélon Biloko Taylor Samba na Lyon Yaro Meloko Ikondo le moteur en marche Célestin Moula la personne mbote Ndoui mettre toujours un moment imbattable yo boni mettre toujours un moment oui merci mingi d'abord na batno sozo landanga de partout Maman de 5 Carmel et Carmelia Christy Vimbo Mamel Vimbo Manalwanda Denisia na Paris Blessing na Paris merci na batno sozo landanga to koti na katanda kuna bino sa to senga bino permission o eza analyse juste ba faits sociaux o ba faits sociaux ya mokili ndenge zo leka yango na yete Teddy Mola malboza yo réponse eza ngai l'histoire ça va analyse to comment tu dois comment ba comment répéter tu vas commis tout ça analyse il y a ba mission na biso ba bureau na bango ba tout ça féliciter que en tout cas analyse ça là qui ba sepela parce que le même makambo ya solo entre ba bureau yo tourner au ba bureau ba ça la ni on trouve combien ba bureau ça ba manager ba kino lukira ba contrat na ibiti so ba bureau il y a ba mission na biso bien en général na ibiti est-ce que ba mission so ba manager na Congo là non mais au moins les Congolais sont naïfs trop Congolais sont muta ko analyser les kama mabete ceux qui na les comeliété bureau oyo biso to lobaka ya bureau et ça bureau ndenge ya solo manager te bureau eza mutu oyo ya wana pona ko détruire bateau bazana ngalo bateau bazana talent au détriment ya ye tout mona ka bango ka net mona o mutu mususu avant mutu so ta chanteur aye ko sala test avant comme on bureau asengi Kazia Masana o faut pesa ngala o so pesa ngala te na ko ya ko kota te ba misu ba beta musu na ko beta c'est ça na zolo ba bureau bango wana ba improductif on a qu'est-ce qu'il faut pour les musiciens après le au monde azalaki et pas ya fali le ba ko pas faire le ba ko pas héritier le ba kuna ko pas na bango wana ba finga makasi mais manager azanan manager congolais azolo bazaka sima musicien otobenga mukala na neti nani manager neti nani na ko manager nani ngo manager neti nani ata ba vient na kambo mais kasi bisa ko manager ne o manager ka ya yo ka écoute mutazo misaba bandi ne ba cassette ne ye moko mbonga azoli ye moko azo sala makambe na ndenge na yeki manager yo samsana ngoni et puis ngo musicien yo ka nanu mutute musicien yo ka mutute siko selon rôle le manager musaleni
bon manager bon tato zongo na sport pour ça la bien manager elingo ba mutaka na kulukelanga ba combat ozomo ndito zana poto aw ba ko benga bien chura super lourd moko 130 kg lokola yo azana Pologne 2 mètres na Pologne bon tout négocier na ye akopesa yo 15 000 par exemple bobeta bon yo rozota sur rozota sur publicité pesali et vimbisi masolo c'est ça le manager mais il y a entraîneur il y a des manager tu comprends la musique doit entraîner mais si quoi yo ya biso ya musique ça bon côté oh il contrat ni mais tu crois que beta na Bexi manager ni congolais ça ko beta mutwa bon ko boye ne ba Bexi beta ka bango moko bango bazaka na mbongo na ye apesi mutu moko abimisi liboso asa le la manager mais na lobby ceux qui va manager ba zolo ba congolais bazali bon mais ba manager ka bato ba bima e bela pépinière ba congolais bazali ba ministère na kisasa pour aller ba manager ka bango te pour aller ba tombola bango te c'est que bazate mais ceux qui bazala ki ba bina filé bazawana te atombola ye no beti Bercy a beti Zénith solo ba mundi bazawana ba tala ezawana ba gaz ba ote ba tala ezawana kisana kotanga kutu ba kombote donc e ko pe sauver liboma na comédie na ba théâtre ezali na ba domaine nyoso tozana ngwana pona ni ba ya ko manager te yo ba manager ka autour ya musicien ah mais non c'est pas le rôle na zoloba wana ba zo mukala au terme on dit ngwana yango monaka po monaka za manager te ba tebele ba kabwana ba to wana kaka po patron so mi voiture bon to pesa napesa rôle moko ya très haut ba cause la concret va comprendre est grave je le salue en passant Félix Oiseau d'amour tango ba ba ina café chenti banga pona ni il a un contrat parlement si ko musicien qui a eu contrat ba pesi mbongo na ye na mbongo na lobi ke ngani na za musicien ngam na yemba yo za mutu yo zo boza manager ya ka sombi par exemple le pango na sali makamna ye yo il faut kabola mbongo wana bon rôle la manager za kabola mbongo wana au côté limutu non atena ke pa kofi ndenge moko na bubulo mona ekendaka mabe pona ni komeka okuta kuna te makama mbongo manager zaka na kitu zaka na munoko bakomelanga na bakongolais ouais bon c'est la différence pour imbattable côté sport après souvent exact clair si on la musique je crois pas atanga na et puis na sport coûte ça makasi parce que na sport ko zalelo 40 000 manager a mbongo ebele mais na batuana ameka ta ko 50 ataka musicien congolais 5 000 Kofi Olomide Weranson Jibem Piana tocha na mikolo wana na mikolo wana bake na contrat na ye yule boza manager aux une fisque 10 000 on a lipe pongi na mbongo wana bakaze masangudu apesa bazuté bana ba yoko ke kutu bien toko na zonga sika wana et puis yango na soke Léon nazo choquer bande ko nga muso balo baka pam obi ke so de landi ba vena biso nyo so ba ba sala musique ba vena biso mikolo wana basa tu photo kanga bango ba sala ba détournement de fonds pona wera JB Kofi Olomide vena nga papa mbasa kufa déjà balembo nani balembo bebele ya détournement ya ndenge nini pour pas signer contrat ba signer deux contrats contrat moko ezalaka en tant que artiste moko ezaya groupe mais na contrat ya groupe ozolandelanga bandeko nanga ba musicien boko melanga na sebino de voma kamona nani basi ba signer contrat na groupe apesa ata kazi ya masaka basi kute bouteille moko mais ozomona déjà détournement de contrat groupe mais nous surtout patron mutazoka pesa bango te soko mega ko lota ngai balongo na groupe petcho ko motinde la mbo faut tête banduki bureau abengani pour biwa salo 12 voilà 12 bena usipina surtout na wenge musique à maison mais de kula bosakana te obi ke dans exploiter la bana yango na so ke basa ba tout détourner pour omona mbongo oyo bango bazui oyo ko imaginer mutaya betisi msu bana Zénith par exemple ou bien Olympia ou Bercy yemoko azui caché par exemple to pesa exemple ya $100,000 bana wana so baza sincèrement boko ba se retrouver na combien garçon moko na mona ta lo beta ki Zénith moko boya jibe to ya weya ya Kofi wazolo bana ba pesa ki mbongo na valeur ya deux baskets akendaki na Go Sport bon basket tout ça 50 tout ça kasi yeba pesa ki mon enveloppe ya ko tala boya ga de basket ba kena ko ba basket ya solo wana basket pa mate déjà ki ba 300 ba 400 mbongo zo esili est-ce que mutu wana oya zu mbongo ndeko na mbongo oyo bango bazwaka na solo ba entre game entre nous les congolais so ka ko solo ba congolais musicien a 100,000 mazo ko pesa même musicien na ye $3,000 te même 3,000 € te donc ça mission tout va pareil mais ça ka système moko yango no moni madilu na redi batikala ko yata na batu na poto te banga ba kima
bango bayaka na bato te donc eza makambo moko boye eza détournement moko systématique mais en attendant bana wana bapesaka port na bango makasi bazopesa pena port na bango déjà lokola nga na kati ya sport boye naza na entraîneur ya physique naza na entraîneur bapesa nga leçon naza na bato bakipaka nga nutritionniste na nga watala kolia na ngai naza na moto otala état de santé na ngai sikoyo nazwi mbongo lokola 100 000 nalobi ke na bapesa bango eloko te nabengani bango tiza na one maintenant sikoyo bango bakompasa bamise bango na poto so aye no na poto mais koye na poto aye na ye poto mpo aza maçon mpo ani amemi bamaçon na kisasa te fana amema bamenisier amema bakwado amema bana mapa oye bana nguba pourquoi amemi moto la mpo amoni ke amemi ye mpo na tala na ye yango aye na ye ezalaka mpe faveur te c'est une obligation ya mosala na ye moto ye la plupart bana baya na bango awa bato awa nde basenga bango te boyela biso par exemple théâtre vie de loin boyela biso par exemple na théâtre esobe boyela biso na boye boyela biso musicien tel ezaka bango te parce que ntango basengi wana eza besoin mpo ani oyo boye te nga mikolo na koyela bino mwana tondolo bona oyo bino mwana koko so eza bongo il faut ça basa la bongo mais soko yena mwana wana awa c'est quelque part ozo reconnaître grandeur pe valeur na ye mais tango bokozwa siko mbongo détournement de foi salam komeka kutu koloba te olongwe ngana ya na yo poto yango nalobaki batalaka bien makambo ya bagroupe ekosila un jour omoni congolais makambo ya groupe tel ekolongwa ekoma pena moto ayembaka banzembo nde moko lokola redi ya misi azwi kaka accompagne groupe accompagnement moke bazobeleka bomengo ayembi eta 15 chanson na yakei mpe baza capable ya kosala ngo mpo bato bamona clair te voilà mpo omona nandimi teke fali akosala akobeta acoustique ye moko te 20 chanson akobeta nde banzembo na ye moko et la plupart ayemba banzembo na ye moko faire réparer nani Kabo CP na moni mulembi mbote félicitations eloko sali wana pela ekangi Kabo C kangi pa déconfinement ekangi obi kenga na ndimete Kabo C kosala biloko wana aza mutaka na musique eza ka mbe pasi ya musique auta banda sera défend aza mutele un petit peu défend toi kala na musique mais oyebi ka musique yango ndenge sala po musique eza déjà eza na bato mosusu baza na succès mais baza na talent te mosusu baza na talent succès kima bango lokola bokilo baluba bamona na kata te asali lokomona sepe nango mpo bamisien so basepe nango donc bagroupe fait kufa un jour na Congo mona bagroupe wana ezalaka o groupe ya moto esila ekoma groupe d'accompagnement mpo bato base retrouver parce que bana wana baose retrouver te mais yango na comprendre babina filé aumeli pas fabricateur asali eloko ayi asombi lupango na ye asibakana ye est-ce que soko azalaki ka wana lokola alimbonda mbele aza na eloko alimbonda monde azolela na kisasa te est-ce que asala port na la maison mère ba vision zayi muke to non mais basha ingengeli azolela wana kisasa apport asala pas jibete asa bon chanteur te alors na tine na pesi shudeps shengeng alobi si azali on se retrouver mon cas c'est l'émission mambo lobby akoma mo futa batu azona mo na lobby na yoke na ça avance par rapport à moi parce que na yebi ko réfléchir makambo oyo na kisasa moni bana na bazaka na monoko muke ko loba te bazuta na ba famille pauvre la plupart ba petit na étude des amakasité azaka na talent na ye ya koyemba ya kobeta guitare ya kosala boy parce que tango ye na ye awa yazomona ka lokwa sa komi poto nde ça va oka komi poto pona musala na ye akomi poto poza mwana kokote mwana nguba te donc azana badroit mo fo apesa ye mais apesa ye te yango moni nasepelaka mingi na King Kester lesele moto aya na bato na poto atika bango banda sera bafe nanga malembe champ bazwi mokanda bao baesima bengani bango na kobengana era misedi mo wabia zonga kisasa boye papa na tunu pa ayi moto bandu ozongi na ndeko no poani abi papa tuna ye veke yimo batuna ki ozongi poani moko kuto ayaka pezi na Tony Ambroise asekisenga moko ayaka zonga Kester abengana ye na tongo ndezaka ina pale o ngai to zonga abi bima kinde azomu le kwa ndoki via pe manakimia donc sur mon leader mo papa Wemba asalango non plus mais moi je crois que ba musicien ceux qui ba lingi ba sauvegarder l'équipe na ba groupe na bango faut sala ndenge nini ceux qui moyena ba musicien awa botika bango ba zo mikanda awa ba leader balinga makamwa te mais bango ba na mikanda bango pe azoki mikanda tango na ba leader na balinga kite il faut qu'on révolutionner botiki ba jeune wana ba zo mikanda awa ba zo mikanda ndeni yo pesus mais awa na poto système eza ya tout système eza ya tout makamwa ba combattant balinga te ngo zo lobo ya ndeni ba combattant de banane oh siko bango baza bana bango ba combattant d'abord ba misien ba yana bango la plupart ba combattant na bwera mtayana bango da jibe na kofi olobi de bazeli dinaye ba mitema be la plupart ba misien ona kotomona bazolo bango ba yana bango bayana bango pe mususu bayana lekwa guitariste ma silika wa kwa kolata teni mususu yene lekwa musicien atomoka onde ba bomela ya mutu
il est ça mais l'homme critique sa propre faiblesse. Muto ce que mon muto finga netinga. C'est qu'à zolinga comme le kola ngazo kokati ngazo finga. Kasi za la ka bongo. Et loko yazo comprendre ta zolinga comme faut finga. Mais façon le bail qui va tika mission zo mikanda. Il faut ba tika bango bazo sala bango passe meza ya solo. Obi pona nini? Tous à la fin. Au mona faire à ceux qui mukanda bien avant. Les lois a bien. La coste à ceux qui mukanda bien avant. Ah yo siko mona ngo bien. Oki siko wana ndo lobi bien. Ba JDT, ba mutulanga mulope, tanga wata zo mukanda ne ça va. Mais tangela nga siko na génération na bango ba batika na kisasa lelo bazawa. Est-ce que ça m'a bende bazo mikanda? Bah ouais, belle vision. Voilà. Il faut que ça monte ma moko boy. Il faut. Nous n'avons pas de leader na jeune génération oyo. Vous créez monter ma moko na sala maté na Congo. On y est dans un groupe na ba beti ba sala miné le ba beta wana Zénith. On le prend par exemple le gola fallait pour handicap boy. Avant de faire la mission sur bon ne boza boy. Na moni ko ko déjà ndenge za wana to umeli petro. On va mettre nga ba 50 ans que ça le gola ba kibens na banani on moti et ko simbate. Abi fallait ça la grande. Ah ben ouais pour toi qui va qui ma. Ouais c'est bongo. Ah ça va bongo. Aïe bongo. Mon lève comment? Aïe bongo. Abi d'abord il va briller programme na live ou kima. Et bon talent na bis. Ou kima kima. Te alfaye ça bango ne bon c'est la tombe ta musique bon tikala. Ba kima te aïe bango pour tirer bango à l'aise parce que lelo au mona na petit na brigade na zo pesa mbote na linga trop brigade Sarbati. Un bon animateur ya ko sakana te. Sarbati oui. Mais animateur ou atazali. Et le que boma qui est pour azala ndenge wana lelo zaki mamusuma kamadoki. Mais c'est bon. Tu as azalaka déjà na à l'époque wana. Lelo to baraté petit na mirage. Tangala banga baba lele. Moi na nchango na petit na za na voix le kola bandokaye. Asa na voix mo le kola do bahimbe na gena bato. Atenda bon. Azali azana Bruxelles. Tango section ezo sala maye. Soki ba yaka liboso batika ka ya soka document lelo petit na za danger. Bato na ndimite que fallait contredire ngai même soleil même bato sa quartier la tête si pendant bato voilà déjà na makamusu faut bato basa na moteur mala bato ko ba fabriquer ba leki ba avantage parce que makasi bo avant dakawa même ba wata lelo a un avantage parce que azawa mais roi David ba kene ba ke zong said ba kanga ibena ko kanga alimo ba ngona kata alimo abetela ba mbunda wana abeta boro mo ba ta mbunda be ngo furandok alimo furandok de bolali boye abeti mpelemo boye botikali afungoli porte kenai bango tu balali ta bola mukabo ba se kake déjà siko mozo zongi saye pona ni awa nenga tikali ya mabe siko boza na besoin na yebo benga na kisa ko yate awa musika sika tikala mabe soko bengi abeti la bino ko betate azolewa botu tinga mission betu chombo ngabi sala mission de bela metu chombo mabutu patron na koti na ndaku na kamwe bura bi oh no bina mala musika ko azuka adivide pour y faire ça muta passi c'est ça le problème dans le congolais ça est mutima mabe obela ma musique ça tout bien mutima mabe ça esprit moko bondé na musique etambola bongo il faut ba longolango na génération ezoya na sepe no luge fallait ça petit na kata bisque o kima kima na abi na era ngoyo o kima kima na boy bombuye programme na ngai c'est bien so ba bisi bango bongo mais ngana ko sepela te yuzo ba de makambo ya ko kima na ko tika non pour ba petit na ba écouter pour nanga au foot ba pour ba petit ba si ba mérite ba petit tout za ba kesa ba fali ba o ba yaka ba si ba mérite foot ba ngombo na bango o si bango bon premier te botikeli ba musicien na ngaka omoninge rambo sala confiance à kakena kisasa tanga yaka obeta kana bana te mais so kimbo na poto jamais ba ko solution mais siko ozo kimate otikali pour bongisa vie na yo mutakima kate mutatika la parce que bon siko ali on a foutu le billet makambo tu ba fisa afala foutu la mwana koko na mwana ya tondolo tu vas foutu misi talent ezali mais siko yuzo se bien na fio nani na zo mena kisasa ali mbonda yuzo mwana malamu baba na viva mususu garçon moko yaka poto na lingaki mingi bo Zimbabwe asana kisasa lelo asala ki pa abela va simo yebi sanga siko soka tikala ka awa lelo mbele ça bien te il y a des choses où yumo ko tele bina motema lobi na sina vaina ba petio trop na eloko na ko prouver te na beti na ba 4 5 6 albums bo tikala bina poto non te ko profiter te ba luka doki oya ko linga ko zana mouvement ala ninga na kisasa to continuer mouvement mais siko doki ndela sola misemo ko abi chose doki leader non ba leader ba ko mona méfiance pour abi ko banga eva 100% bon faut banga ka mutu to faut respecter ka mutu siko ba leader so linga banga ko banga ndenge nini kasi yango monita nga zudo ke impolite c'est comme parce que il faut ocha mutu à respecter ko banga yo te
Moi je crois que ça bandeko nango bazolanda ngai ba leader wa lelo na ba kobima ba inosubi ba soya ba petio na nani ba gez mawete ba boza na système wana on met déjà na batu bo tiki bango sans inquiétude pour pas coûter au pété te là mon va ça système au baye mutu tasali au questionnaire ji abeta ta play et puis netinga boyeko netinga to chana na sport na formé bana na ngai bana ba komi maire to sala kani biso ba sportif na lati sur ceinture noire na kelo na fédération ba reconnaître ceinture noire wana kilo sala fina yo fumula club na yo kende me idéologie za la kaka mukonyo so na wana na posa na posa bana yo ko bimisa na ko bondo so akutu imagine toi bana oyo fali abimisi ebele bakei et que bango ba ke ba foro ba groupe na bango pour na relaxement aza motema ya sika motema nzamba sali mikolo opes bazo ke na album pour yo ka sondenga na kanga koza na succès album yango ça combien de 300 ba financer le côté album ebimi bon salanzela na yo salanzela il so connaît parce que ça avenir les amulai o kanga bana batu pamba le ba se retourner akomola la kombo na yo ba bisu ba kufi et comme ba problème moi je crois que bandeko na bazolanda nga batu baza pemela bandeko na ba ko talisa bango condition yo et ça la bien yo ba yo ka bon bureau na ko ba bilo quoi et si on ngala ni lo ba bureau ta do salle de mission malambo pour la bango va se là-bas mais so c'est émission mabe ou eto lobika likambo il y a katika partout ala montagne sanga no litambo les sages ali mo la comprendre to ça émission bien pour la mutu na bureau te no litambo les sages bureau on le belo côté mais so quand on reprocher musicien na ye il y a katika partout ala atinde leader non et d'ailleurs so ko za vrai leader na ça bango na biso tant on école de leader tout temps on école de leader leader la lingaka mutu so ko za vrai leader o ko lingaje mutu so ka kumbama aza fo mutu akumaka kumbama belali ozada soko za leader même ya musique même oza sportif mais ya grand niveau on ka batwazo lo nengona koza confiance na bango te za na confiance na mutu mako soko maka te papa o bien te ko lingate likambe ko ya les conséquences corrige mais que les conseils te bongo te na pesa ko exemple moko tant baza ko lo batoko diminuer ba petio à l'époque toko diminuer ba fali toko diminuer ba fere toko diminuer et c'est le ba diminuer bango au moins na te ba vie na bango na ta ba bango na longueur de vie au moins ka petit carrière na sala carrière ce qui na collaborer na petit na la accès muté malamu mais musu doza bien yo monde boya ko sala ma featuring point pour éviter j'espère la vie na isa malamu te autriqué mais ce que za na muté moko bien c'est ce que je te dis on a besoin de la sens ya ko réfléchir mengo wana baba ana ba garde na yo ako sanga de vie au remele loupé mboko triqué voilà muté mabele ki makala voilà donc moi no abimie pana moi j'ai du mal à comprendre que moi no obimisi molingité deux ans pour foutre les minerval molingité azwa de laisser le moi no yo obimisi bozo bende sous ma salle mais qu'est-ce qu'il y a et pour nani ndengwana papa bandeko bazo ki chance à na pote ba musicien ba comédien ba pasteur ba to ba kima mais tout ba kama kokia bazo ba pasteur Mouze Laurent Désiré Kabila tindaka ba soda moko à l'époque ba ko sa formation ba 50 et quelques que je me souviens ba to dans ba tika lawa dilo baza bien baza na bandako na baza bien bon ba tika na exactement ba okem c'est comme fait quand dans un musicien ba soutenir et pas dans soutenir ba musicien trop non musicien za kamutama kamande ngona te c'est bon musicien aza soko za na mbongo baza ndambo règle to za na réception te baza ndambo oyo soko kwei bayemba ko tilelo batala ko tilelo bango kwei batiki yo ah oui la situation pour les pacificateurs et puis soko tali makambo oyo bango baswane la kana batuana au monde ezana ko batwana banda bazwa mikanda balinga bande ko musuba yate ba yuso mona mutaza na poto to tindela ba maloba na Grèce onde poto za savon onde za glace onde za vergler aussi là ba ko ya kakawa ba ko zwa pe doki il le kolo zui mais sa chance na ndeko no paswa o pote baby bangulo yimo pasolo banenga bayane ko ya o moni bisonga poto liti ba musuba ko mona mais o muté mabe o muté mabe et puis yoku tu falo zande na kisasa ne ba te lo no yo sala merci à toi Mathieu Churamba est-ce que nabi mutu na fika il faut ensemble la bana lupang non mais eloko nyosu ba sala ka bana et tonga makalo ko ndako te ezana watata muso atikela bana lupango te matangisa bana lelo baza ba konzi minene bango baso mapango na bango et puis kuta héritage ya malamu ko tikela mwana na sa moyo ezaka kotangisa ye malamu aye banzela nzambe pas que no simba wakisite c'est tout ah pour biso ba congolais ensemble de sauver lupango te la vie surtout sur la poto ya le gros michage moi ça va non mais la plupart de baso ko za ko foute la obibo la kaki bato bosona kana bato nakisa ko ya ko tonga immeuble ya wala ba la plupart de ba locataire ne ba ko sala bato bateka ba mapango na ba kisa ko ba ya poto et ba ngamo kasi ba combattant siko azongi le panga bato ta komi combattant bala moko teni ere rouge
non batika lupanga famille noko azotelengala bayaya bazotelengala bandeko balelaka yaya bande batinde achange banimero ata 17 fois alongwa mpota kena ofanda felane akima france akena ofanda kote bafio tingoma na mado akima mona kena ofanda Scandinavie ngambu suka kokita les combattants eza nango kosomba lupango ezaka oyebi likambo olobi eza likambo conjoncture soki moko batata na soto basomba na mapango bazali na baage na biso toza na mapango ngati batazali mapango te bato nyonso balobaka nyonso mababie na bango te epuis eza malamu te olobaka makambo oyo nzambe azosalela yo soki osombi lupango oyebi oza na lupango eza ya yo te eza lokola osombi elamba komola bakomona nini mpo eza ya yo komonisa bato pasi te mpo ozwi mpo eza moto asuka kozwa te yo lelo soki ozwi ndako moninga kotonga immeuble yo lelo mpo bato mosusu aza na ndako te masomba bato ya monene aza na ndako te ma aza na avion ozomona moto na moto aza na babiloko na ye donc eza nango likambo moko teke eza normalement mpo tika héritage moko oyo bana bakokuta yango. Merci beaucoup moto mwana loba tuna faire balobaka aza meilleur chanteur par rapport à ba voix na ye moto ka commentaire ezali eza par rapport selon yo ça analyse aloba osali analyse comment on a c'est asa meilleur chanteur na Congo par rapport à voix na ye ou par rapport à Zembo Sala bien à Eva Sala voix ce que l'obi voix lingo lobani au monde il faut tous à la sincère fali eza na charme moko boya koyemba ozo comprendre donc eza na charme moko boya soka zo yemba et ambalaka batu facilement oui eza na quartier ya quartier latino bango kuna eza maka muso azo yemba basi bazo ganga on eza spécialité na bango oyo muso aza na voix ya mibali donc muso azo yemba lokola ba Carlito lokola ba to muso yes ko muso aza spécialité siko soka kota a cheka voix na ebo nze mongo na mona ke bato ngo bakufa mukwana ni na Bercy na e soki nze mongo ayembela mwasi na ye na biso komona otitra ngo ya nini nze mo bafana mama na ye bafana na bon moni charme ngo biloko bongo eza différence mango ezali ba yemba ka fo moko te frère siko za meilleur chanteur ka na voix na ye wala mais c'est normal voix yango wana ndenge azala so lebo kimise mbango akokate frère ayembi ndika koyemba. Merci à toi. Mais on va ça moi physique. La série va challenge bimagi bon moi. Bazali sous. Bazali sous va ta challenge. Yo ça la moto. Ninga que la pompage a dit pompage ma bébé va ça la wana. Là le gars il va bango pom nandi va baza pe na challenge abdo. Na longo na bina bilamba ne tinga bo longo de monde aza boy. 1 2 3 4 5 6. Ba nene ni bango. Tala mutu mo ça la pompage. Ba bandoki. Je sais de l'homme d'Assagi pompage, il y a eu pompage à Moussélégueté, on a sali sangabi. Il y a eu sans pompage. Sans pompage. Pompage, on va se faire pompage, on a Moussélégueté. Pompage. On peut nous télémi boy. Nous autres, on a une. Au Kitina Maboko, on fait fou. Et ça, là, ça. Là, ça, on 25, parce que Ganga, on dit, mais il faut pompage. Ça, on a pompage. Quand on pompage, on a bon, si, aux 8 ans. Donc c'était ça donc lingo bazana ba voix mutula mutana ndenge na koyemba mais mutalo bakaleki muninga tenga na mona mama oleka wana te pona mona ka mutula mutalo binisa wadina ndenge na ye soko ye na zenita ya fali okuta plein bazo sepela ndenge ya zoyemba soko ye pas faire plein bazo sepela ndenge ya zoyemba soko ke kuna pe héritier de mutula mutana na ba voix na ye ndenge azali goka za mutula tembe héritier na pesa mbote goka mirage mi demo ozomona neti na mirage tasko voix wana obiga bima mystique asape na voix moko ya ndenge na ye elingolo bateke voix na eleki oyo tele eza voix na ye mais soka zo yemba mutu on se retrouver. Merci beaucoup maître tu mbongo mbata plutôt chiter la biso siko tango walobaga bando comparer au Kofi azala mbongo songolo fait papa wemba azala mbongo songolo jibien piana wera ba fali ba mbongo siko bato ba comparer ngo ezaka en espèce ou bien batala ba bien matériel avant mbongo ba résumé kango na deux aux a raison mbongo monsieur za ba bien matériel ba bien mutako zala nango et comme 1 million pe ezali ba bien monsieur ezali omona musu musu azana ndako musu asoma ndako musu 100 000 azana dinda ko ba 100 000 vous comprenez sans compter ba voiture ba lix ndako na ye makameze belo mona pe aza millionnaire na ba bien na ye wana kaka aza millionnaire ndenge pe na poto batala ba bien monsieur ezali mais bien option de ba millionnaire ezama ma banque na banque soko beti komona bango ezate na millionnaire et la confier la banque mutu azate so millionnaire ezaka nini oye eza mbongo eza na banque parce que reconnaître Bill Gates mbongo ba contacter oyo eza na maboko te oyo eza na banque
Joss Bezos mutu aza millionnaire koleka Bill Gates mikolo mbongo neza teke ya maboko ni wala bakona mboteza mbongo ya banque bobeti na kombo ebi omoni mbongo na ye mais biso ba congolais eza lokola ba disque d'or na bango baso nana azwa disque d'or eza na lokuta mutu te kester aloba mutu aza so mbayo nga bazwa aloba mais pourquoi on consomme de mais que si congolais na poto awa ba ministère so bazaka na poto so akena kisasa ba beta kaka na beta ka danger abeta ka wana so nana ko vérifier non on fait expliquer moi tu vas cause de ça parce que bafana na bango bakoma na bango ndenge moko bakoma na bango ndenge mona batu nyoso tu siko so akikula na beta ki na salle na laki côté image ezate tu vois déjà na makamususu et biso ba kono photo dans la soni nango po ba Michael Jackson bazo ba disque vitesse à ça les ka platine les ka makamane so comme na vitesse donc il y a de ce album emika boy bogangi. Ah mais c'est comme ça la musique on va dire c'est des musique on dit c'est donc ils ont marché na Congo disque d'or va pesa rango ne va pesa te maison de disque mutapé saka ouais ça on va remettre avant des district je suis même ma maître Gims bazo ngote Gims ça na ngote tala siko procédé o ya zola disque d'or na ye au moins des années plus de ba wana te maison de disque lokola na wana ba Bicom ce qui ba obo musique na mona wana album na yo yende mutako distribuer yango akoyebisa yo combien de millions de disques vendus et ont mérité disque tel exact au staff moye là staff on est habitué au greco to bongisaka ba bongisi micro bo asali de bo papesi yo ça c'est gagné ko kisa ba fanatique ata leader na soumis na stade on va dire la poste au soumis ba teke za défaut. Voilà, merci beaucoup. Ezaka analyse au ça là, ba sujet to zangi wana bokomel biso, to royo saka analyse. Merci to komi na suka ngana pesi mbote na mama de 5 mbota trop. Wana ndiko na mungala ma meto chuka kwa bi kenela ndoko mkongo. Kenela ndoko mkongo na ngabinga yete. Alobini. Alamba ile mabungu, alamba mbisa mai. Alamba 5 njunga bien. Bien. Alambi poto lobby. Papa nazo so chaque faisait na batu mususu okena ndako na bango eza lokola mutaza na bilamba na mutaza na pièce et ça différent mutu so akoza na 4 akoza na mina sanduku ya bilamba maza na pièce cité siko pièce eza lokola na bandako ba Kongo wana soko kei na tie bango na défi ndeko na ba komelanga nazo lobeza to sala banalise si soko okena soko lingo mona ke bata este trop bakanga en général ba Swahili soko azoli mobali yumona ndeba balelaka te kisi te ayebi ka kolamba ayebi ndenge ba entretenir mobali bangala kuna kuyikoloba te bango bako soldelo nzomba mai o créer mutu bebo mona ngoko ya kokauka nzoka ne ya mai ezali nzomba mai na mikwa nango ngana mona ngota na kendaki lisala ngana kendaki lisala tina ndobo te papa ogena lisala tina ndobo do ngana kendaki sangana na ndafe na ngamo boye na ya na ngali bosala kina kisangana okena sinza mai okita sikwa lisala papa dega mboka wa bujita nani dega papa maman de 5 ouais maman de 5 bujita nani ba mboka na papa na lia biloko mususu mabime oyo mutako kimawata donc soki novandi wana okute na mutu jusqu'au mutu abongo esili ozonga suki okomesaka bato bokende opesaka mabapara na biso mbote ezaka papa na koya navandi nano awa mais jamais okomona mutu moko alongaki kota libala kota bata bandundu obe kota ba bakongo kuna bakokalingelo pena bikedi papa batielo nani bikedi yani na pondu batia mukudu papa teli bakoboma yo papa betilo pena mbwengi na dire qu'il est en Belgique na dire qu'il mbwengi batiki kalakasa bupanzi bakoboma yo mais siko ko mungalo ko oli okoleka libumu sur place mais basoyeli soki atieli biloko na mesa na kotya defe bakomelanga na se okosepela basoyeli baza na nature oyo toza na eloko moko boye bato nyonso baswahili bangala bato neti ya este bango baliaka biloko baliaka fufu te baliaka biloko omona batieli biloko ebele mais eloko kolela yango eza moke mais soki okende na bandundu na bakongo bango baliaka plus fufu ya monene biloko moke ya monene ya kankoto ala fufu omona siko fufu ya ndenge wana baluba baza kolia bongo na likelele batie na kati ya chibuta omona iloko moko eza kobomba malili boye likelele moko bomba sabuto aida eloko moko bomba moto
oh moto bala ba na 10 masa na kama azaka la pota to lia pe wana ba tiango boy na likele moko moi iboko pipi ko sila ya mupanzi ma pondu mo ezanga sensible zaka mai boy ko za minene siko biloko ndengona na este ko lia ngote yango mona ke zaki soka muluba ke na este kangami azonga kate mutawani luso ke kuna azonga kate soko mona mokonga ke kuna azonga kate ka bango monde bazonga bato bazana te bakomela ngai ntango nazoloba ndenge eza teke nazodenigre bikolo me nazoyeba naza mpe moto natamboli mwa mingi na bamboka mwa ebele nazwaki chance ya kokende na Congo na biso natamboli mwa mingi na libanda mpe na Angola na sélection ya Angola ya boxe Angola ebimisinga tro nakenda Lesotho namona nde baliaka misunika babiloko mo baliaka kuna papa dongo mo eza okokufa na Inter na boxe emema ngai na Ghana emema nga na mboko musuni ni Afrika nini pays tokendaki makambo ya compétition na Gabon te Cameroun to mususu wana boye Nigeria natambola eboko ebele bakiba na nazozonga na ngokima ndeni okima to international kuna soko topesanga mbongo soko ozwi neti na bimi champion d'Angola bapesi yo champion de Luanda oza na $1,500 soko bimi champion d'Angola oza na $3,000 soko nazwi médaille d'or ne nazwaki na Lesotho ya champion d'Afrique na $15,000 siko déjà na bimi deux fois champion d'Angola na $15,000 Rikio lisusu makambo nazo ba massa bazaki na Casablanca Rikio soko ozwi médaille d'or nakokabela bato balar ba $3,000 mais ngai nazwa chance moko na vis-à-vis massa nanga lo bato bayebaka te apesa biso 10,000 Rikio wana kasenda 10,000 na kasenda toya na vis-à-vis massa nanga za na créer mettre vis-à-vis ya taekwondo ngakum na benga na papa yaka lokwa na zui médaille yepa utozwa médaille na taekwondo tongo to kana kuna petit na Maurice Loma po yepa utozwa médaille na Tunisie bango na di Congo na talibo tinga bite to kena vis-à-vis papa to benda la to panza usukona mozuko ko sakabila bino akabilio bon sirikio siko tala mbonga ndengo wana okimo kendo wana bali surtout kuna ngolukani voilà donc ozo comprendre bazaki na avantage moko bamboka musu ezate yango moni bangole banviaka mutu penati bangole banviaka po bayebi ke ezaka uti poto ekuna ba hotelo ko bamona oto to manda Richard faut qui saber parce que na tina na yote merci beaucoup otambola bamboka belé tozi bangala tozi ba Swahili baluba na batabandu bana ba socialiste bato ba akipé de côté à aider on est lingi baswahili à aider mutu baswahili à aider mutu facilement sans tale longi ya mutu sans mona boy baya batabandu ba ko aider mi bango banoko baloka bango baza bato akotanga menoko alokai bakanga kisa bonga kate au mona za licencié maza coordonné bato batabandu batabandu ba Congo pareil ba Congo ko sana bango likita bango baza bato ba trahira kaka oui de bango ko sana likambo suka o trahira kaka mais baluba basalaka makambo na borgay na bango na borgay baka na borgay faut ko mona te mutu atambola na 25 fungo le côté okakulika kutubusu a lokoti ka koti musu ya toilette musu c'est belé ka chef mais azaka na besoin orgueil wana mais na orgueil na yo wana azape un peu social mais siko baluba baka mais bazande mantia meno za trop bango na bango baluba talaka ka muluba soka sente muluba na quartier tanto yokola ezaki na probité au moins baika eleki mais a sente ka ke kolo mususu kamuyaka kaya nous ça dit même bakina ona ndenge mongo boye bango baza ndenge wana bamimona ka ndenge wana mais baza na bango facile à remanier bango baluba facile moi ça moulu mbala mbulu facile pour remanier. Merci. Monsieur général, tu sais que 4 personnes voilà mon école mo bondo le batigo ba. Bango bango le mbongo le wa minoko nyonso. Yo mona bango ta uti mbanda auti Lubumbashi auti Kananga. Ayemba la mombu jima ti pota sulu bana na français neka yo ko lo bana ngani nini yo doit tu croire que quoi bango banga te. Merci. Merci. Maman de 5 Carmelia Chrisivimbo Melvin Bomana Luanda Denisia na Paris na pesi bino nyoso bolandinga mbote na analyse oyo na yebi ke boko melanga na se na yebi ke makamsu na zolo bana to toucher ba tout directement pour yebi ke eza yo mais ce que toucher yo kozango na sens autorité zone na sens mon constructif au mona ke ekoleka nango merci mingi na Aminata na Grenoble Aminata Muswahili basangisa na mutetela suka na chéri kuna mbote bele place ozolanda ngai na bana nyosu na famille na Grenoble ouais nani Nasi Chamuna na Grenoble bureau base ya Grenoble motema moninga mami kankenza na Toulouse donc lingolo ba tour Eiffel etamba na Toulouse donc mutu ba négliger na Toulouse le tala kaka Peter Kachama leader européen mbote mingi na ba sportif nyosu balandi ngai vraiment de partout champion kiff
Maboko mabe. Mbote belé na yo mbote belé na lino subonze mon Allemagne les vieux tu na tour mbala na tour merci mingi na comment dirais-je masa na ngamoko na bossa na roboka etro kaima na Lyon kuna mbote belé na yo pasteur Frank Ramazani mobala mama Adele nzamba zo yoka mikolo pasteur Frank Ramazani na Evre nzamba zo kaka ye pasteur Philippe Batongo merci la mâchoire de l'Éternel mbote belé bienvenue makanga la paix les producteurs les prix faits muta produire kabose mulembi bienvenue makamba mbote mingi na yo Jimmy Bofasa masa na ngaka ya Abraham masa na ngai obige mongo moi il alima ka bilamba actionnaire papa wana za entrepreneur des fois ya ko sabanate mongo ala ta lwa Jimmy Bofasa félicitations Machuda Masalo Machuda na biso na Château Rouge wana marga wana ndoki Machuda Bakongo voilà la pesi mbote na Masemba Kinwani mbote na Romelo kwa Ikondo mbote na Abdon Kasema Fumu ya Marseille mbote na Olivier Bolia na Toronto Celestin Mola Ndoi na pesi mbote lisusu na Dada Mushete bosani BBC Fungula na Louvière BBC Fungula Louvière mokonza ba mama jipe zo tambola type mystique merci à trop taillon samba la Lyon Gelo Beloko Dada Mushete Fabrice Mushete ezaki ya bino ndeko tshura mo imbatable soki ba CG ali boya to solola bo teni biso rigueur te to zaka ko solola famille Ramazani na bosani biso tina ngai Laetitia Ramazani Anifa Ramazani Joël Ramazani na Bruxelles kitoko mingi na ninga bino mingi aussi ouais bye restez branchés à Teddy Mola TV là qui ça déjà Choudeps ça la musala kitoko Teddy Mola le meilleur merci Teddy Mola le meilleur voilà Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Panabon Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Panabon Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Panabon